shola malasi na ngai ya soni epandana mokili mobimba nakoma sije ya licho yesu na ngai oza wapi kopambola bana atitide na yo kosala bikamwa nde bizaleli na yo papa ya bitike kolongola soni nde posa na yo mobali ya bavedo yango kozela te sala sikoyo nalongwe mosala balobi otiki ngai yesu. Vous qui êtes toujours connectés, branchés sur votre chaîne MD Pro TV. Balobi MD Pro TV. On a tout bongo, notre papa, le pasteur Matou Daniel. Le pasteur Matou Daniel, il est toujours à une adresse fixe. Moi, je suis en Suisse, après 30 minutes, je suis à Paris. Donc, tout le monde peut bongo Maman Beni Bolamba. Maman Beni Bolamba, la rate à Suisse. En tout cas, Zala toujours, on peut mettre papa et on sala bien. La rate à Paris, na moni bongo, mon jogo, balobi jogo, na sa famille. Arlis Mana Jogo, Mayokenda. Babi Kalaming était au Kitakin pour ailleurs ma force dans la foot, vous avez déjà vu les bienvenus au Congo. En tout cas, bien sûr, vous serez toujours connectés sur notre chaîne MD Pro TV, Balobi est bien Zali. Comme toujours, nous avons toujours l'habitude de Royamba, Banderonabiso Basala Rabongo, musique gospel, Naratamboka Oya Angola, Ndenge toujours Tolobaka, souffrir, na maman italien promotion. Raison pour laquelle MD Pro TV, tu peux si bon occasion de Bandekoana, pour toi Yambara Bango, question, Yarotia Bango toujours un coup de pouce. Na musala oyo bazali ko sala raison pour laquelle lelo toza bongo na moko ya ba maman oyo ba maman na biso ba maman bana ebele oyo bazaka na biso na mboka oyo basala pe musala lolenge longo bani bazo banga nzambe comme il faut toza na ye na kolinga bo découvrir ye ako pesa bino kombo on s'est présenté na yango na loyi bongo bonjour bonsoir bon dia bonne tarde bonne nuit ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Shalom papa. Oui, maman, en fait, tu as un peu. On a bien vraiment nyonso. Mais on s'est présenté et pas bandeko Bolanda biso tout ça bon na maman. Ngai naza maman Nancy Conhecimento. Chanteuse. Non c'est sogna lo baso naza neni. Naza maman Nancy pona bato babenga maman, naza sœur Nancy pona bato bakuko benga sœur Nancy. Sœur Nancy Conhecimento, naza chanteuse. To chante de l'Éternel, de Tolobaka. Naza pasteur, je suis là. Ok, là vous comprenez que nous sommes bel et bien avec la chanteuse, notre maman, la maman Nancy Conhecimento. Maman Nancy Conhecimento, comme moi compliqué. Narata émission boye, bango se combo ngo laksanini. To pesi binombo te batuza bongo na Kenen télévision et à partir de France Paris bozolanda biso. Tozana la servante de l'Éternel. Maman Nancy, bonne santé. Vraiment santé, ça très bien par la grâce de Dieu. Tout ça bien, les Zambazo Batela. Boni pe etonga parce que nous signalons que à part Kota Oyemba, Maman Nancy a zappé sur son moko ya basali na kati ya bilanga nkolo azali sur maman pasteur et boni banana pate. Ben etonga ezotambola bien po ye moko moko na msala. Azo patrocina msala na ye, azo pesa makasi, azo pesa makoki et azo révélé makambo ebombami et azawana ba mpate lokola bazaka ya ye moko mokolo na bango ayebi nini azo sala pona bango donc église ezokende bien et bana nzambe baza très bien par la grâce du Seigneur.
Ok, ça lui plaisir yoyoka ke bana nzambe baza très bien par la grâce du Seigneur, même si les lots tozolo belabongo ou etali bongo parcours na yo na vie musicale et prochainement nous allons parler na ou etali bongo etonga toroye bande to le sujet maro boye les na kati église pour te développer en gros. En fait, bato boninga baye ba maman Nancy coïncidement le bien oza chanteuse, maman Nancy bandi musala oyo wapi abandi yango depuis quand début na yo ezaki ndeni parce que auto na émission na biso les talents ouais parce que tu as bon parcours ya bandeko oyo ba sala musala ya loyembo to linga to ba mama Nancy obandi ko yemba depuis quand et puis début on ezala ndeni Ben, nako se présenter premièrement naza angolaise. Bien que toza ba regret ça dunde to mesana oloba to yebi biso moko ba situation ba mboka na biso elekisa mais tant que nazaki na Congo nazaki na mukie nazaki kokola na maboko ya koko na nga et koko wa bande ko bokola nga azaki choriste et puis diagoneuse et koko wana azaki nyonso memanga na église po vi na biso ezalaki bilanga po azalaki camponaise azalaki kosala bilanga so touti bilanga soit na ke classe après classe et ye moko mona ye azwi nga atianga na mokongo toke église donc vi na biso ezalaki na ntongo so naza toka ntongo aketikanga na classe et akoya kozonga kaka aire église toke église soki naza toka midi toke bilanga après bilanga toke église et na église mosala oyo aza kosala yango lelo nga nazosala nzambe azwa lokumu azalaki chantre et azalaki diagoneuse napambolaka nango mingi nzambe mpo atangaka te koko na nga ayeba même kokoma nkombo na ye te mais nzambe asala ye grâce ayeba kotanga bible très bien et azalaki kotanga bible bien et azalaki mpe koyemba na chorale par là posa ya koyemba ezwaka ngai donc disons nakoloba posa ya koyemba ezwaka ngai te mais nazalaka déjà koyemba po ntango tozoloba un bébé n'existe pas selon les philosophes. Pour bébé, surtout n'existe pas, existe si, pas à moto. Mais amiye barate azanan, pas à un bébé. Mais depuis âge où on tamiye barake azamoto. Et namiye barade que na yemba na kora la ba maman, na bando yemba jara kora la ba maman de na zana ba 7 ans. Na yemba na ba maman et na yemba pe na ya école du dimanche. Na 12 ans na yeko koma diriger chorale à l'école du dimanche et puis na 16 ans nde nayaki kotravailler ja na chorale adulte basélectionnanga na komo travailler et comme dirigeant et comme choriste mais après un temps nde nayaki kokoma sous-dirigeante nakoma sous-dirigeante grâce ya travail moko tozalaki nango ya concert tozala préparé esangisaka bachoriste nyonso ya baassemblée de dieu ya district ya Njili. Alors ntango tosanganaka ezalaki neti compétition banayemba babima bameilleur et arriva que dirigeant oyo azalaki dirigeant na biso je me souviens de nkombo na ye ezalaki frère Roger Kiola. Frère Roger ayaki komettre erreur moko église epemisaki ye et fallait baluka siko dirigeante to dirigeant. Alors parlant nga nayaki kondima charge ya kotravailler ya komema groupe na concert et tout travail à concert wana je me souviens ba memanga ba tombolanga puisque to bima ba vainqueur to bima biso to gagnera trophée wana to zaki ba to liboso to zwaki na kati ya concert wana et par là na yako continuer koyemba jusqu'à ce que to comme na temps moko to créer groupe d'adoration et groupe d'adoration wana nde et yako sala na za chante na groupe d'adoration et puis na continuer aux choristes na chorale wana on a yako travailler. Maintenant, dans un moment où il y a un message que il faut ça la retour en Angola, des Tolobi, non? Et bateau au Congo, vu les réseaux belé, tout ça, Kozonga, donc des Toloba, qu'on regrette ça, Namboka. Yom tout na Congo, bande ko évoluer, vous avez un groupe déjà peu comme d'ako Kamba, bateau belé au même CPA nao. Vous êtes senti indé ni kotika Congo pour na Kozonga en Angola? Ben, na santa ki passe mingité pour famille déjà ezalaki awa famille ya mingi ezalaki awa douleur na nga na cadre ya mosala ezalaki ka susi kotika mosala likabo nzambe apesa ye nga nalela mwa mingi mais par la grâce de Dieu na se conformaki ntango naye kokóma awa parce que
na santa penza ba vide te pourtant on a yo koma na lupango tubande kovanda na kuta déjà ndeko moko papa moko azaki wana papa Jenga maître Jenga azaki guitariste soliste azaki encadré ya groupe moko na église ya MCRA na Mabor na Luanda awa nde akonvidanga po abande kokanga koyemba mingi mwana azoyemba na yemba ashingame yaya olio voix elekaka na ndako boye tokokenda biso église mpa na biso te pendant que place nakomelaki mama na nga azalaki na église ja asambelaka na ye PPDA mais na ye PPDA musique ezalaki te à l'époque na ba 2002 wana musique ezalaki nanu te alors nga loko nazalaki na passion wana nayembaka kaka na acceptaki invitation wana nayaki kokende na MCRA na nzoyeba ntango nakendaka na MCRA banzembo na mema kuna ezalaki juste nga na ye Luanda sika lombongo abimisi ntina te eza na ntina Diana Manzenzele abimisi bamama ya Yerusalema Eva Mbikai papa Eva Mbikai abimisi yewe nzambe na ngai nasengi yo biloko mibale ok nzembo ya matembele frère na biso toza na ye awa Daniel Elongama abimisa sosola tango tozali ezalaki moko ya banzembo oyo nabima na ngwao. Mais sikoyo na kolinga mpe tofanda nanu wana mama Nancy toyebi que nous signalons que tokoki koloba d'autre part que mama Nancy aza na étape ya convalescence nde tolobaka po no santé esalaki mwa boye toyebi mais tokolinga malgré yango parmi banzembo oyo otangi parce que na époque yango banzembo emaki ebele otangi tobande koyoka yango nyonso parce que parmi yango oponela biso mwa moko oyo mpenza obandaki mpe koevolue nango batemps wana comme ça osalela biso mwa extrait nango oyo esala bien nzambe alola selaki nazoyeba kaka nzembo oyo na MCRA esalanga mpenza ezalaki meme paster te bapesi nga kutu kombo bango bengaka bamama ya Yerusalem bamama ya Yerusalem aza wapi ezalaki na bato ebele na église bando bato kombo na ezala nani bato babengaka mama ya Yerusalem okutana nzela mama ya Yerusalem inga pina ondima kaka ezalaki nzembo ya frère Eva Mbikai frère Diana Manzenzele waimba bamama ya Yerusalem bamama ya Yerusalem bamama ya Yerusalem bamama ya Yerusalem Pilato toni Yesu yende mokonzi ya bayuda Yesu azongisi na Pilato ndenga lobi sebongo Pilato asambisi Yesu amoni nelikambo te bamama na Yerusalem zaki nzembo wana ondike nazobosana po kala 18 ans passé. L'essentiel était pour nous de comprendre et puis de faire voir na Bandeko Bolanda que nous sommes bel et bien avec une chanteuse, Moto Ayembara. Juste un extrait sali, je crois que Bandeko Bolanda biso baza très content na koyoka belle voix na yo et ba comprendre que vraiment Oyembaka. Maintenant tant que sali retour à na Luanda, Bandeko oyo écouter a déjà évolué ka Bayembaka. Bayembaka ndeni est-ce que tant ba comprendre que moi c'est mon pas yé koto yazo yemba boye moi ngune le toloba izalaki écrit moi problème tonde ni bana koloba motema likunya te po motema likunya za satana alors tant nazaki nanu penza ya kobima te nabimaki nanu te nazaki na koyemba banzembo bato nazo interpréter koluka koyebana nanu na sima ya nzembo ya ndeko moko boye nazali ko interpréter banzembo na lobi wana na temps wana je me souviens na yemba na église ya Sion ya pasteur Nani Pembele na yemba na mariage moko nzembo ya Daniel Elongama sosola tango yo sosola tango tozali ke bana bajore toza sosola nzembo wana ya sosola satana yebi ete kozonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso bobenguza bana na Nzambe nzembo wana ata soki Yesu azongi lelo te yeba eteli wape ezali
soki lelo yo kuvina masumu okokende wapi moninga nzembo oyo esalanga na église wana. Alors nakomi koke kotravaille déjà bandeko bafungola inga mitema bandeko bayembi église wana principalement na papa Nemi Victor abimisi pe cd na ye kala te ayambanga na kimia naza koketravaille na groupe na ye nazotravaille na bango nazotravaille na mcra nazobimabima koketravaille mpe na bandeko mosusu ezalaki mpenza bien mpo na nga mais nazalaki dessus na angle moko mpo nazalaka kointerprete mingi bandeko na biso awa na interpreta mingi banzembo ya nosa irma Karine Mpoli lelo aza na Europe nzambe apambola mpo ozali na interpreta banzembo na ye mingi nzembo nazolinga epai na yo nkolo naye kobomba bomoi na ngai na interpreta mingi banzembo na ye baya na biso bakunda sisters mama a defente Marie Misamu toyemba mingi banzembo na ye banzembo ya Marie oyo nga na ye biso na ye bien lelo bandeko na so bayemba Marie Misamu lelo baye bien te mais tellement que ta série wana baza suri au salib extrait wana ba se retrouver toujours mais quand vous la bango mo capella ya nzembo Sœur Marie ba série wana OK sala na boyi baninga sala na boyi baninga azalaki nazireya suki na ye rasoir eleka te komela masanganga na boye kokoma mbindo mpona moto ya kufa na boye kobebisa ndai nazireya na boye suki na ngai rasoir eleka te je crois que c'est un bon plaisir na bandeko oyo nde tolobaka nde babengaka ba ancien succès eza te banzembo oyo basere Marie batiki lelo mpe ya sonam me banzembo oyo ya basérie wana do mpona oyeba bango fozala mpinda muta bane wana donc kaka ndenge sere na sala obi bandeko na biso bayemba lelo baozwa mingi ka banzembo mais baoyo ebimisa ye mpe basere Marie bato bayeba te donc mama na nsi asengi bozonga bosala retour vraiment na ancien succès wana et vous allez bien mingi oui to comme na étape wana olobi que bonde ko interpréter maintenant to yeba jusqu'à quand otika ko interpréter banzembo bato okoma pindo lobi non il faut na dokoma banzembo na ngamoko c'était à quel moment nazo yeba na kenda mariage mon église à sans précieux na mabo na mariage wana nazali kointerprete nzembo mo ya libala ya ndeko mo na linga mingi lelo toza mingi bami makasi mais à l'époque nazali interprete banzembo ne mingi mais azokisa motema na ngai ye mo ayebi te eza mpe importante natanga kombo na ye toza mpe na potisa otanga kombo te mpo esala bien te mais olobi ke na minute oyo bokoma bami makasi est-ce que na moment oyo bokomi bami makasi orapele ate yango te eza na importance te mpo toza bana nzambe eza choc na part na nga c'est le cas et choc wana eenseignanga mpe epesanga courage esalaki efungola bagrâce mosusu ezalaki te alors ezalaki ka nzela oyo eza kosunga nga eteyanga mpo ememanga nakoma mpai nazwa otangela biso kombono ete mayebisa biso eloko nini asalaki te eloko nini alobaki oyo eshokaki yo eloko esalama nazalaka koyemba na mariage wana nayo interprete nzembo moko ya ndeko mpona bana kointerprete mingi nasepela na ye makasi nasepelaka na style na ye toza presque na batembre moko ndenge bato balobaka alors nasepelaka koyemba nzembo na ye ntango na bandi oyemba banda oleka namona ye te mais message ekomela ngai message atindelanga nani wana azoyemba bayebisi ye ser nansi eko nazalaki ser nansi makiese mpo nazalaki na omarie te ser nansi makiese ya wapi bayebisi ye ya église ya IPPDA nayebi ye te mais boyebisa bango bayembaka mpe banzembo na bango moko atongo message wana ekomelanga esala mpasi mpo ngai nazalaki na posa bato bayebanga te mais nazalaki koyemba mpo ndeko wana ayebana nazoyemba na nsima ya nzembo ya ndeko wana bato baodécouvrir mpe se ya nansi moko boye azali mais nzembo yango ya nani ya ndeko Kingandi donc ezalaki kaka na sens wana eza mpe moko ya bamoyen ya koloba lelo te aimons-nous vivant aimons-nous vivant donc ntango oza na vivant na oyemba nzembo na yo na osepela no eza kaka te nasala hommage mokolo okufa mpona soki nalingako mingi donc ezalaki kaka na cadre wana mais ebanda osunga nga
na propager mosala na ye et puis ngai na meka ko subsayer ko meka ko bima na sens wana. Mais même si que ndenge lobi ke oboya kina yo to oboya ratile loko rappeler loko ngo mais biso to moni engeza malamu parce que ceux qui po talise ngo ça be manière mo ya osunga peut-être que lelo bandi ko musufi bazobima bazoyimba banzembo na ye to muso zo pesa ba même message mais ceux quand même otalisa ra ah ndeko ebi ke elo mo boye na bosa na koyebisa yo mais tala boye moni loko wana ele kana ngo za no pe na droit loba ndeba loba toujours droit d'auteur nzembo za yo mais tango bande ko wana basala po biso to telekana ba étape pona tango si yepe tanga bandaka eza pe na bato yepa banda koyemba ozomona so meke mpe kotalisa yango omoni so yoki muto osa boye kolobela mimi boye te pona boye ozape mo biro sunga ye no oyebisa ngo mena ndenga mabete loko bana nzambe eza na importance te po na tango na demeli na moda mona kape frère Christophe chante maman Nancy. Maman c'est pas aussi les cas maman Nancy l'équipe ayoki na imba Mia Alma Mia Alma eza nzembo ngai te na komi eza nzembo ya papa na yokango nayebi ke bato bamisu baloba eza nzembo ya papa David te mais ngai na yoka yango na papa David Elonga nze na CD ya papa David Elonga na yoka Mia Alma e na yokango nde papa David ayembela ndinga na ye kozwa nzembo na senga permission ya papa David na yebisi papa David nazomba nzembo na yo na yemba nzembo ya papa David Elonga mais na arrangement na ngai ndenge molimo mosanto apesila ngai arrangement yango po ezalaka neti nazoyemba nzembo yango mais naoyemba yango na style mosusu nzembo ya Mia ba show oto ka wana na Mia Alma ya yo wana papa David pesa ibongo to yende muto bakisi show wana papa na mwana lobanga na bakisi to na longoli ezate papa David abeti selon l'inspiration que Dieu lui a donné et ngape na beti selon l'inspiration que Dieu m'a donné. Oui, en fait, na minute où tu as que maman Nancy convencimento aux en préparation il y a album ou soit ils ont déjà un disque au sala et t'es comme déjà ton dernier. Oui, naza déjà un album album ils en a 7 titres. Titre album non ils a Maravilha mais ils en a 7 titres, ils en a nzembo liboso ils a adoration, ils a mixte. Et deuxième chant eza Mephibosheth nzembo nazoba eza histoire vraie na ngai et troisième chant eza nzembo eza titre album Maravilha et quatrième chant eza adoration lisusu et kombo nango ezali kumama yawe sima toza na cinquième Mia Alma oyo toti koloba awa et sixième toye na minkunga eza cantique eza ba cantique et kuna nasali sélection ya 3 cantiques nasangisi mbaa moko nde tosali sélection nango nsima tosuksi na 7e chant eza adoration eza ngwasuma moko tobenga agwaya mboka eza style moko nalingaka mingi nasepela mingi na nzembo yango nayebi ke bosepela nango titre nango eza nzambe na ngai mpo toloba soki oyembeli nzambe te ata mabange koyemba donc kuna nde. Maintenant, album Nabiso Maravilha, Tori Kolobeza, album est-il déjà ou soit est-il déjà Kala, est-il l'année en 2020, tout le monde peut comprendre, c'est album à Kala. Album Nabiso Maravilha, c'est là depuis 2018 et c'est là déjà l'année passée, en 2019, tout ça qui show ya Bosso et tout ça qui a vendu dans l'église, place Tozali et nanonde tout qui en public pour tozali kokonte toteka na débit ya année awa année otokoti na ba problème topase nango ya ba covid année ovio et perturber ba programme bomi eloko te po esungi biso ntango bato bavandi biso totavaye bao bakanisi tovandi kaka po corona nzoka ntango eye mpe po esunga biso bafaible alors ntango ya corona esungi biso Maravilha na Mia Alma eza ja na télévision nzambe azosala grâce na ndenge na ye eza ja na télévision publique de Angola eza tambe na TV Zimbu et tozobunda mpona video mosusu tosi togravaki ya nzembo ya Mephibosheth bientôt ezala sur le bac tomona na biso yango et toza mpe na album mosusu eza ja sur le champ
pour toujours préparer déjà pour faire tout banda graver bientôt mais tout ko graver nan te pendant que moi na liboso na atamboli te azonguluma nanu donc toujours zela mwana zo makasi atambola bongo to entamé moko deuxième album na biso ne toza prêt na nyonso le quoi to komi déjà ko chiter na émission na rolinga un peu to kapé moi a capella hein il y a moko il y a 4 albums ya Maravilia parmi banzembo nyonso za nango sele somo a capella ya moko oyo c'est bien posé so na bina pona na repona mi ya alma boye omona okena na Maravilia donc yo mo sala choix to signaler que hein maman na ça na ita vraiment après goyemba te mais azo sala mo rapoto senga. Ok, não forcé te pour moi na forcé zate mais não yemba mo muke bo exige ngate bo yo kama be pona voix na ngate elo mo ningi na loba boye nzambe azana posa ya badoradori bo yembela ina solo pe na molimo azana posa ba voix te po ya vanda na voix te ya vanda na adoration alors não yemba muke moi stuff muke ya nzembo na beza vinanga natikalanga moko na suka mboka nzambe na ngai tango nyonso sekolela loboko na litama Dawidi nanga kouta wapi amemanga na pale royal nani abimata Dawidi andima kolia na ngelongo Yawe natalela nani soki yote o parla na ngana comprendre que ezalika David moko otobenga Jésus de Nazareth fallait abenga na mesa na ye avant sanga na mesa net lelo to vandi na yo bweza ngolu so nazalika Mephibosheth na kati zamba kono ngova na ngate donc poto vanda bweza pona David moko azwanga andima okufela ngai asukoli ngai azuma kilani wana ya pesinga forme po lelo to vanda na mesa net boto li atito kabula bele ya likolo donc yeka. Ok, merci beaucoup. Là, nous vous signalons que, Wapesika tout ça, vous monique to changer décor ya plateau na biso, c'est parce que maman na sinde mutayambi biso na kati ya etonga je crois. Donc maman na sa wapesa adresse etonga, vous allez comprendre là où nous sommes. Tout ça vraiment na kati ya etonga, bandeko ba bi Benfica to na kati ya Benfica awa, Wapesika to yo sa l'émission. Ya ngoto signaler bino que na suka émission bo za playback, bo za playback ya nzembo mi alma ya nzembo ya mi ya alma to wana bima to sala na kata bureau bolanda bongo playback nango ekosala bien makasi na suka ya émission bozo vraiment playback ya nzembo oyo ya mi ya alma oyo mama na sia osala biso et ça toujours botu na te so pesa na kata itonga mais to sala yango na kata bureau ekozala bien mingi. Oui mama na si pona rochiter ndeka kolobi boza toujours na ba préparation. Il a sorti l'album même si il a sorti officiel pour essayer déjà une partie dans la Taitonga et pour la roter quand boye public vu pandémie au to passé na on a année je crois que 2021 ndé tozo yango nous sommes là na besoin de sotoya tozo image nyoso bandeko ba komona yango na éviter peut-être que message ya suka mukula lelo na yebi ko nga ba message ya suka te mais pour le journal lelo ou soit pour l'émission lelo message ko zani au profiter pour sa adresse ya etonga place ezali et puis na ba contact ba moyen sur ba rozo na ba Facebook na ba YouTube makam nyonso ben kando lo message ya suka linga ngote po ezape na mutu mso azo kufa tikini pe message onte ya suka akene bongo donc suka e dépendaka na nzambe ya mo to tika message ya suka ezate mais pour succès émission na biso message ya suka ezaka ka to bongo la mitema tozala préparer pour Yesu alingi azonga et nde to banda oloba banda kala Jésus bientôt Jésus revient certainement il revient donc tant comme mokuse tant comme mobulu zala préparer pour éviter à okutona etanini pour lobby to kutana o ngana okende ngana boy kotikala tamuke ya na ete so yo tikala ngala kokende alors to bongama to kende e nzambe aza abomba biso na yebi ke prochainement to sa makambo minene na mutu alingi kozwa biso toza na 921 41 95 70 na bandeli totie code te totie code na biso Angola 00 244 921 41 95 70
tout comme pe okobenganga na numéro ya papa aboya te aza na code allemand pour na yamba bapel nyonso na 900 00 244 923 97 09 13 923 97 09 13 ozwa biso mbala moko e soko ozwa biso na Facebook toza okotika Nancy Conhecimento omona biso et même na page na sokoti na Nancy Conhecimento na page na Facebook omona biso même oke na Instagram obetika Nancy Conhecimento toza wana et même na YouTube sokoki na Nancy Conhecimento omona biso donc toza église eza na Benfica toza juste na montagne toza na montagne ya Benfica na montagne pa bato babetaka terrain ya na terrain ya golf na montagne esika bato bayaka kobondela biso toza wana kuna nde Nzambe apesi biso mabele toza juste na sima ya condominium Bella Vista so comme na condominium Bella Vista o bandi komata soki ozoya na makolo o mata kaka ti place bato basambelaka tuna na oluka église Cidade de Belém ya apôtre David Conhecimento baolakisa yo okoma toza awa na montagne na Benfica. Oui, peut-être que moi shalom salutation na bandeko bolanda biso o pesa baba mbote. Salutation na bandeko bolanda so premièrement na mon chéri mon coucou. Je l'aime beaucoup, apôtre David Conhecimento, mon coach, meu pai, meu tudo. Então, na banda Nzambe nyonso église Cidade de Belém et en plus na bandeko nyonso baolanda biso na papa Matou Daniel Kambulu na boki yote yaya na yemba na yaya oyo na otambula kaka atrás da fama yaya oyo yemba nanga abenganga na tavana album na ye na tavana yaya a minha vida só Jesus na minha vida só Jesus Jesus Cristo me salva Jesus Cristo me salva eu fui pecador mano nasuki wana pona rappeler yo kama monde ezala Jesus paga muito bem ele é o único patrão que ele paga muito bem zongi na nteso na bosani pona osalio de loin yango wana bago bizu na yo Nzamba bomba yo Nzamba pambolo continue kozala yaya wana ya mtemo malamu tozali nayebi ke Nzamba osabso grâce kala te soki makambo efungami lemsu tokutana alors lemsu yesu aomiela te tokutana na kenene television osali biso faveur papa na France kuna Nzamba asunga yo papa asunga kenene continuer na mosala oyo na kopropage biso banouveau talent tozoya tozobunda nano tozoluka kobima sunga biso toza wana mpona mosala na Nzambe et ntango nyonso bozala na posa na biso en tout cas tozali. Grand plaisir était pour nous de savoir que vous étiez très nombreux devant vos téléphones, devant vos télévisions, devant vos laptops, vos ordinateurs. Pour nous, Rolanda, toujours chaîne Nabiso, où il peut savoir information solo, où il peut savoir toujours info au bolinga, tout ça. On débat toujours à tout seigneur, tout honneur. Nous saluons notre papa, le pasteur Matou Daniel. Nakata Europe, namoni bongo maman Beni Bolamba, maman Marie Mboata. Topesi bino sombote na moni bongo Ange Angelina Angel donc nyonso wana bali ba kombo na yo Angelique na bakiseli yo pe yango susu. En tout cas nous te saluons, en tout cas ça va bien Nzambe abatila toujours na pesi bongo mbote ndé na lobe toujours na mojogo balobi notre jogo ya famille Arlis Mana Jogo Mayokenda na rata Paris balobi le Congo a besoin de
Jésus. Alléluia, mon frère. Deus abençoa. Tamo junto.